Donc elle a besoin de chatouiller. Moi la bête au dit ya bonga. Kwenda. Badia kifumu na batwa kifumu abau. Boya ga ko filmer, boya ga ko filmer, boya ga ko filmer. Ya kuku. Ekobima na poisa na tango suka. Bureau magazine poisa, tele biso likambo, boya ga ko filmer, boya ga ko filmer. On comprend que yaya. Boya ga ko filmer. On me ça secret. On va secret sous tout va papa ba ça. Eko mama. Solo utaye pa ya tata na ngai. Oyo mokonzi. Ba magazine kozala ebele. Mais ya kuku ekobima na poisa na tango suka. Oyo mokonzi. Bokanisaka mingi mingi. Lolenge tata lobaki. Na tango suka misala nyonso ya mabe. Oyo ebombana ekobima solo na poisa. Yango lelo na yakina yebisa bino. Botala bitala tala te. Magazine poisa ezali magazine oyo ezosala ke mokili mobimba bayeba na poisa nini ya malamu nini ya mabe. Tata na ngai uta likolo atalaka magazine poisa. Mbote mingi na bino ba ebanso bozuli baku ya kolanda magazine poisa oyo ezali liso pe litoi ya bana Congo partout dans le monde. Tofongola magazine na gouvernorat ya Congo central et pas wapi son excellence Atou Matubwana a pesaki message liboso ya presse ya Congo central mobimba. Christelle Poba abimisi na poisa. Liboso ya presse ya Congo central nde numéro 1 ya province a lancé ki bongo message pona koyebisa na bana nyonso ya Congo central pona komibatela na maladie oyo babengi coronavirus. Magazine poisa champion du monde ya ba magazine ezalaki wana pona komemela bino ba information. Gouverneur Atou Matubwana na kamera ya Eli Malonda abimisi na poisa. Batata na ba mama tangu kile pasi bubuyai Bukina Kulanda na inza mvimba imbevo mosi ya impa mebima ina bakana kubukila coronavirus tope COVID-19 imbevo yai kena kunata mavonza mingi na bainti na mavimpi ya bantu kubanda mazono fumo inti na beto Président de la République Félix Antoine Tshisekedi bakaka ndinga na ntoa ya nkango ya mvimba ya inti na beto samien tubila beto mutindu betu fana vandila betu fana diatila na kutala imbevo yai kena kuamisa batu na inza imbevo yai kele kimbevo ya mpasi na kubaka yao ya kempasi mingi ve samna yao betu fana ba disposition fana baka ba disposition sans betu tini sa kimbevo yai sans betu baka kimbevo yai ve kimbevo yai kena bidimbo mingi samna kutala yao samna ku repere yao mosi na bidimbo yakeno kusala mpasi na ngodi na ya betu ba yanzole kosu miyoyo kena kubimaka na nzunu na betu yakena kupesa fatigue ya ngolo na nzoto intu kubwanga pe nzoto kukwama na kutina kimbevo yai betu fona respecter bama mumeta la bunkete na kusugulaka bamoko na betu ilumu yonso betu fona pesa na diaka bambote ya moko ve sama bambote ya moko na ba akola yina betu pesaka yake banzila betu na kota betu na baka kimbevo yina bametu bila betu diaka yake bien ve kana kimbevo mutukana kimbevo yina yani kunwa babilongo na mutindo ya yani mosi kana ngememona bidimbu yina kimbevo kwenda kumona munganga na l'hôpital mutukana kupesa beno ba numero zole ina belo na bokila kana urgence kele kana mpasi mekota 084 38 15 845 081 188 94 43. Betume pesa déjà ba instruction na mfumo nyonso ina ke tolesaka province na betu kubanda awa na Matadi maire de la ville
ba ministre na beto ba bourgmestre ti kukwenda na ba territoire na beto na ba secteur na ba groupement ti na ba chef de village na beto samu sensibilisation wana ngolo information kuma kisika population na beto nyonso na yao betukana kulomba na kango nyonso betelema na banzengola nkaka mfumu bakaka betuma baka ba disposition samu na kasangulu na entrée ya province na beto bamituka nyonso ke kota awa na province na ba voyageur bake telema na entrée ya province samu ba contrôler ba passager nyonso ina kena ko kota na province na beto et na pe ba passager ina kena province beto zo na kota na Kinshasa bake wanda bake lutila na contrôle na ke ya mbongo ve mutukuloma beno mbongo kele ve na bilubu ke na kuisa peut-être mbazi to mbazi betuke tula ba checkpoint ke ba barrière ve ke ba barrage ya contrôle ya ma ville pikaka ya voyageurs ya ba passant sama na kuzaba ti kango kana kuluta ke ya kubela to kat ba frontière na betu na inti ya Angola inti ya Brazzaville ya Congo Brazza betu na kubaka ba disposition samu kuna betu na yaka ba disposition na kukanga ba frontière samu kimbevu ina kota na nzile na ve bampanga na betu Angola déjà ba me baka ba disposition betu yaka awa na Congo central betu baka déjà ba disposition sans betu salila yao sama na protéger nkango na betu bisika neti ba lufu kuna nkango ke kotaka mingi betu baka ba disposition betu kuma kuna samu betu solo na nkango ezaba nini betu fana sala samu kimbevu yai ya kuma na province na betu ve voilà message betu vanda na yao ya kupesa na nkango benuzaba ti na mambo ya bonkete na mambo ya kimbevu kana betu zona nunga yao betu fana wanda kima mosi yao betu metubila na kingana ya bankaka na betu kintwadi na bonkete betu kenunga coronavirus. Tokosenga kaka na population nyonso ya Congo Central batosa maloba oyo le gouverneur Atumatu Bwana alobi pona komi batela na bokono oyo ya coronavirus. Toluli tolongwa bongo na vila Matadi toke na vila Kinshasa epai wapi réunion munene oyo esalamaki epai na ye moko premier ministre Ilunga Ilukamba na tina makambo oyo etali ba chauffeur na bana wewa. Christelle Poba abimisi na mpwasa. Na sima ya réunion munene oyo esalemaki lobi vendredi le 20 mars 2020 pona likambo oyo etali pandémie oyo coronavirus. Premier ministre Mese Ilunga Ilukamba akweisi mibeko pona ba chauffeur nyonso bakoki lisusu te komema batu ebele na mituka to pe na wewa pona kobatela ba santé na biso na bokono oyo ezoboma na ndenge moko ya kosakana te. Général ya la police ya ville ya Kinshasa azangaki maloba te na kamera ya Eli Malonda abimisi na mpwasa. Toti na réunion munene na premier ministre Nyabiso gouverneur otipe koloba sikasiko abisibino toza deja na mikano ya kolandela mutu nyonso akotosa mibeko wana te balobi na Transco 20 personnes 20 ne bakozala wana police akozala wana kaka 20 ne bakokota pe tolandaki docteur Muyembe alobi na tango boza kata biso wana 20 boloba te bonda kosolola te parce que tango bozo solola wana nde malade ezo se transmettre bo fandi na bichi na kimia bo solo ite mutu akitina yake ba mezi wala ko za appliquer police za wana o ko to sa mbeko te to kusimu to kana to kangiango akende kuna mutu ko fanda kuna ti akafuta ba mande chiko bozo bona bamboka mususu bafuta ba mande ya makasi esengeli ko tosa oyo ba konzi balobi chiko boto site police ko za partout na bare partout na ba bitu ka biso to telemisi to chiko to moni oza ba to ebele ko ka 20 pona Transco to kangio pona minibus, 10 personnes. Il faut que ça soit 10. Taxi, 3 personnes. 3 personnes. Oui, il faut mutumoko. Au moto, il y a misato, batomi balé. Kaka batomi balé. Ceux qui ont les ici, ah, police. To kangayo. To kangio, na mutukanayo, to kenan. Et que ça n'engwa. Bandeko na biso ba chauffeur, tope bana wewa boyoki mibeko, Transco 20 personnes, Esprit de vie 16 personnes, Taxi 3 personnes, wewa mutu moko. Esengeli na bino botosa mibeko po la police akozala wana, soki ozwami na infraction. Ah, miteli yo po okofuta amende. Toluli.
tolongwa bongo na ville ya Kinshasa tozonga na ville ya Matadi na rond-point 24-15 epai wapi mai oyo edérangea population ya mbala oyo batrouve lango solution toluli Magazine Poissa oyo ezali liso pe litoi ya bana Congo partout na monde ekitisaki caméra nango na rond-point 24-15 epai wapi mai oyo ebetisa bato ya makolo mabaku bisika oyo eza entrée ya ville mais soki ozokota yango eza pasi pe mawa komona entrée ya ville na ebele ya mai oyo mais lelo tolamuki na tongo tokuti ba travaux ebandi esepelisaki Magazine Poissa parce que sika oyo babandi déjà ko trouver lango solution na caméra ya Chirac Lipasa travailleur moko abimisi na Poissa na sepeli papa journaliste musala oyo esalimi awa Pati Njuzi maire na biso na ville Matadi batu balela njambe alikola aza mutu ya ba solution toujours solution awa population ba sepeli makasi bandimaki te donc koko salema na bongo vraiment ba sepeli makasi ba pesiye chance ming main de la ville Matadi kizunga ya Bakongo excellence Pati Njuzi mukonzi na biso na ville Matadi vraiment population ba fesio makasi batu bandimaki te vraiment bakoko sala boy mais grâce de Dieu vraiment en tout cas batondie bapesi ma mbote mingi eloko esalimi awo en tout cas vraiment tout ça toujours dans le travail donc sinon vraiment la population vraiment ok bah c'est pas l'indenge le musale salemi vraiment matono mingi papa journaliste toko senga kaka na bandeko oyo babandi misala oyo bosala ngo vraiment na lombango parce que oyo ezali entrée à ville puisque ceux qui bo umisi ba embouteillage oyo ko salama awa en tout cas bolukela yango kombo poya boye eza dossier à suivre. tozonga na ville ya Kinshasa epai wapi phénomène ya komema 3 personnes na wewa eboti problème mwana wewa moko akati policier litoi Christelle Poba abimisi yango na Poissa lobi bakondi na biso bapesaki mibeko mpo na likambo etali komema batu ebele na mituka to pe na wewa kasi likambo ya kokamwa batu mususu balingi kotia yango na misala te lelo samedi le 21 mars 2020 likambo oyo esalami na mboka Kinshasa na pasi pe mawa botala policier oyo basuye pe bakatie litoi ndambu epa ya mwana wewa mabe policier oyo asali eza nini po apekisi komema batu mibale na moto nde ilifo alie litoi ndeko moko asungaki policier na kamera ya Eli Malonda abimisi na Poissa mutu moto vraiment asui pena policier minu ameli pena litoi yango c'est pas vrai oh nini yango tokomi wapi pena après bolobo ba policier ba menacer bino omeli pa litoi mutu kosi kolala pena c'est méchant asa papa bana kokamwa pe mawa mingi mibeko ekwei boyeba na kotosa yango eza pona bien na biso moko tika ko se comporter lokola banyama na kati ya zamba dossier oyo eza à suivre ya koko ebinama apasa kaka na ville ya Kinshasa Mike Amer oyo azali ambassadeur ya États-Unis na RDC alakisi batu lolenge ya kosokola maboko pendant 20 secondes. Bonjour, je suis Mike Hammer, l'ambassadeur des États-Unis en RDC. J'accepte le défi du lavage de mains pendant 20 secondes pour lutter contre la propagation du coronavirus. Bomonate, corona boy, bomonate, épidémie boy, bomonate, bosogola maboko bien. Bomonate, épidémie boy, bomonate, corona boy, bomonate, bosogola maboko bien. Corona n'est pas bon. Corona n'est pas bon. Hey, c'est Kinglish. Un selfie, Non, Zita. Zalane moi musika 1 mètre. Ah, bon.
Comment vous lavez-vous les mains? J'attends vos vidéos. Ya koko ebinama apasa. tolobela bongo na mituna nyonso oyo bato bazali komituna na ntina na bopanzani ya maladi e coronavirus. Médecin Michel na caméra Chirac Lipasa abimisi na mpwasa. Si les personnes à peau noire ne pouvaient pas être contaminées, ce serait une très bonne nouvelle. Il n'y a aucune raison que les noirs ou qui que ce soit ne puissent pas être contaminés par ce virus. Le système immunitaire est commun à tous les êtres humains sur cette planète. On sait aujourd'hui que le virus supporte très bien les températures de plus de 20 degrés. Ce qu'on ne sait pas, c'est si avec l'été, il va ou pas disparaître. On espère, on aimerait bien qu'avec les beaux jours ou dans les pays où il y a des températures élevées, il ne supporte pas, mais pour l'instant, aucune donnée scientifique ne le dit. Mais ce que je dis aujourd'hui sera peut-être contredit demain et on dira demain qu'il ne supporte pas les grosses températures. Prendre un bain à 65 degrés, c'est parfait pour se brûler. Donc 65 degrés, je ne sais même pas comment on peut prendre un bain à 65 degrés. Les gens qui ont 40 de fièvre ou 42 de fièvre se débarrasseraient facilement du virus. Alors ce n'est pas le cas, parce que le virus donne lui-même de la fièvre. Donc voilà, ça n'a aucun sens sur le plan purement scientifique. Mangez chaud, vous arrosez avec de l'eau chaude, tout ce que vous voulez, ça ne tue pas le virus, sinon on le ferait avec tout le monde. On n'a malheureusement aucun traitement aujourd'hui pour ce virus. Un colis postal ne peut pas porter le virus, même s'il arrive de Chine, parce qu'on a établi que le virus ne pouvait survivre sur une surface inerte que quelques heures. Donc si vous avez un colis qui arrive de Chine, vous voyez le temps qu'il met pour arriver, il n'y a aucun risque. Le moustique peut transmettre un certain nombre de maladies, mais pas le coronavirus. Non, boire du rhum, boire de l'alcool, tout ce que vous voulez, ça n'a jamais tué le virus. Je vous rappelle que le virus est un virus respiratoire, il va dans les bronches, et si vous commencez à boire du rhum avec les bronches, c'est mal barré pour vous, vous allez mourir, mais de noyade interne. Personne ne cache rien, les informations qui sortent sont des informations validées par les scientifiques, le gouvernement est entouré d'experts qui disent la vérité, il y a des points presse tous les jours, il est impossible aujourd'hui de cacher aux scientifiques ce qui se passe vraiment, donc il faut arrêter de parler de complotisme, on a besoin de solidarité, on a besoin de calme, on a besoin de lutter contre la psychose et sûrement pas de se demander si on nous cache quelque chose et si c'est l'omerta. C'est pas de l'inconscience de laisser poursuivre les croisières, c'est pas de l'inconscience de monter dans un train, c'est pas de l'inconscience de monter dans un bateau. On peut vivre normalement, il faut juste faire attention et suivre l'actualité. C'est bon? C'est parfait. Je ne serre pas la main. Merci Doc. tolobela bongo réflexion oyo magazine Poissa esali pona nini ba européen balingaka kokota église africaine te Christelle Poba abimisi na Poissa. Magazine Poissa lisupe lito ya bana Congo na monde esali bongo réflexion na ndenge ba européen bayaka na église ya africain te. Bible elobi nzambe azali nzambe ya ordre kasi ya désordre te. Ba mindele balobi ba église na biso na Afrique eza makelele mingi alors pona bango kosambela eza makelele te. Yango na Afrique ba préféraka kokota na église catholique. Bolanda interview oyo. Pourquoi est-ce que les Européens ne restent pas ou ne viennent pas dans nos églises africaines? La première, c'est le manque de respect des horaires la plupart du temps. Et moi je pense que les gens qui ne respectent pas l'heure doivent quand même avoir un peu de mal à respecter Dieu parfois. La deuxième chose souvent, c'est que quand un Français va dans une église, par exemple antillaise ou congolaise, et qu'il entend tout un culte en lingala ou en créole ou en khmer pour les Cambodgiens, s'il n'y a pas de traduction, ça pose un problème, il ne va pas rester. Et puis la troisième chose, c'est le nombre de décibels dans l'église, le bruit.
C'est-à-dire que c'est l'équivalent d'un réacteur d'avion au décollage. Et donc, peut-être que nos frères et sœurs de différents pays ont des oreilles qui ont été faites avec des filtres spéciaux, mais pour les Européens, c'est un gros problème. boyoki mundele oyo alobi tozali na respect ya RT na ba église na biso soki mutu aza na respect ya RT ndenge nini toko respecte nzambe magazine Poissa elobi soki toza na kati ya erreur pona kosambela tobongisa ya mabe tobwaka ya malamu tokopie toluli tosukisa magazine na biso ya pokwa lelo na toseka na Poissa. soki ezalaki ngai mina lie fufoti na suka po ya lukuta pe bakomi ebele na toseka na Poissa nde tosukisi magazine ya poko lelo tele epai wapi tokomi na libongo nazalaki na esengo ya kopesa bino merci parce que bozalaki ebele mpona kolanda magazine Poissa oyo ezali liso pe litoi ya bana Congo partout na monde. Merci na équipe technique pe équipe rédactionnelle nyonso oyo basungaki biso tokomela bino na bandako na bino pe merci na ye moko sango mokonzi numéro masqué Akash ya tsaka boye menga na bakisi lisusu sango mokonzi mon PDG umela mpona lelo toluli lisusu. Ekomama solo utepa ya tata na ngai oyo mokonzi ba magazine kozala ebele mais ya kuku ekobima na Poissa na ntango ya suka oyo mokonzi bokanisaka mingi lolenge tata alobaki na ntango ya suka misala nyonso ya mabe oyo ebombana ekobima solo na Poissa botala bitalatala te magazine Poissa ezali magazine oyo ezosala ke mokili mobimba bayeba na Poissa nini ya malamu nini ya mabe yango nalobi mpo na publicité sport to mpe promotion ya eloko olingi osala kobukana te benga magazine Poissa mingi merci beaucoup tikala wana branché na magazine Poissa po yango ndezoloba solo vérité ya mboka Congo soki otie tembe olingo boya magazine Poissa na kosilika na kokata tiniki bokomona bongo kanda ya masiya te kopekisa te mokonzi tika nalobela bango bakosi peuple congolais mingi mokonzi bakotia na video ya solo kote wana kolekisa yango te na boyi bopublie ngai mokili mobimba bamona nzoto ya mesiya solo oyo ezali mesiya kobukana te alembia solo tata amonaka losambo na yo ntango nyonso